Nakomi eloko. Bato nyonso na avion bakotala kaka boye. Eh, mama oyo akoki kozala motema mabe ya likambo oyo, likambo nini? Po ofandi na moto mwindu pe place moko, ça te dérange. Baninga navwandi kaka boye, navwandi na kotala mama yango. Mbala moko hôtesse alobi bon, on va trouver la solution. Hôtesse akei ti na cabine kuna ya pilotage pai bamemaka avion, akeyibisa mokonzi na bango. Mokonzi na bango alobi lokola likambo ezali boye, Tosala boye, maman wana lokola aza motima mabe tokolakisa ye likambo aza kosala eza malamu lisusu te. Hotesse wana tango aye alobi ya une solution tovuandi batu nionso na avion bakotala maman wana awa ngai awa baninga tovuandi tovuandi mbala moko bayibisi ngai ke papa telema ya une place au premier classe. Batu nionso na avion bakamwe. Maman wana akanisaki ye nde mutu bakolongola batia na première classe, nzoka nde ngai mutu balongoli wana bake kotia ngai na première classe. Place pe batiaki ya première classe baninga yango wana kiti ngai nalobaki oyo etala na sima. Batu nionso ba kiti etala liboso, ya ngai kaka etala na sima. Toza kokende, toza kokende, toza kokende, toza kokende, mbala moko tomona kaka minda ebandi kosala lokola elingi kufa. Tango minda elingi kokufa, nzoka avion eza kokende po epanzana, elingi esala accident. Tango avion esali kaka accident na nga! Mbala moko nga nazongi na nga pai towutaki, batu nionso bazalaki na avion bakufi. Yango wana nakopesa conseil baninga, soki olingi o voyager, soki avion nanu emati likolo te, tala ba place nionso. Soki omoni ba kiti nionso tala liboso, omoni kaka kiti moko etala na sima, kende kovanda na kiti wana eza na sima. Po ba kiti nionso oyo etala liboso soki avion esali accident nga batu nionso wana bakufaka. Oyo kiti etala na sima ye nde azongaka na ye epayi lowuti. Conseil nako pesa bino yango wana. Ndenge na yebisaki bino baninga cassette yango oyo natindeli bino lokutala na Matadi. Titre na yango yoka toli ya bakulu. Ndenge na yebisi bino camalade na nga Eddy Kipuene ye nde producteur mutu abimisi yango. Lokutala yango.